We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is over. Que Dieu soit abondamment béni. Nzambe apambola Que mameke. Dieu te bénisse, toi qui es venu aujourd'hui. Nzambe apambola yo oyo ye lelo. Je bénis le Seigneur Na pamboli wa qui a permis seko. que je me tienne devant vous. Ndenge na telemi liboso na bino. Je bénis Dieu encore Na pamboli lisusu pour Nzambe. les révérences de son équipe Po na révérend na équipe na ye. qui ont décidé qu'ils vous apportent la parole aujourd'hui. Kamati mokano po biso to memela Je bino bénis encore liloba Dieu lelo. pour vous. Na pamboli lisusu Parce Nzambe que po vous na n'étiez bino. pas là. Po na o bozalaki te. On allait parler à personne. Soki bozalaki te tolingaki tolobela mutu moko te. Avec tout le respect que je vous dois, Na limemi nyonso nazali kopesa na bino. si veuillez vous lever pour que nous puissions lire la parole de Dieu. Tokoki kotelema po totanga liloba na Nzambe. Nous allons lire seulement 2 versets. Tokotanga kaka ba verset mibale. Nous lisons Genèse 3, verset 20. Tokotanga Genèse chapitre 3 verset 20. Genèse 3, verset 20. Nous lisons au nom de Jésus. Tozali kotanga na kombo na Yesu. Nous lisons au nom de Jésus. Tozali kotanga na kombo na Yesu. L'homme, Adam, donna à sa femme le nom de Ève, car elle est la mère de tous les êtres vivants. Je lis maintenant en français courant. Tozali kotanga na français L'homme courant. nomma sa femme Ève, Mobali apesaki mwasi na ye kombo Eve. vie. Elle est en effet la mère de toute vie humaine. Azali mama ya ba nyonso bazali na bomoi. Lisons le deuxième verset. Verset ya mibale tokotanga. Apocalypse 12, Apocalypse chapitre 12 verset 10 verset 10 à 11. à 11. J'entendis une voix forte qui disait: Yokaki mongo makasi koloba. maintenant le salut est arrivé, Sikawa lobiko eye. et la puissance, Penguya et le règne de notre Dieu, pe bokonzi na Nzambe. et l'autorité de son Christ, Pe bokonzi ya Kristo na ye. car Po ete il a été précipité, ye yaki na lombangu. l'accusateur de nos frères. Na lombangu mofundi ya bandeko na Celui qui biso. les accusait devant Dieu jour et nuit. Yenda nde kofunda bango liboso na Nzambe moi pe butu. Ils l'ont vaincu Alongaki à bango cause du sang de l'agneau na tina ya et makila à ya cause mwana pate. de la parole de leur témoignage. Pe na tina ya liloba litatoli na Ils n'ont bango. pas aimé leur vie Balingaki bomoi na bango te jusqu'à craindre la mort. kino na kobanga liwa. Que Dieu bénisse sa parole. Tika Nzambe Et que apambola Dieu vous liloba bénisse na ye. abondamment. Tika Nzambe apambola bino meke. Le thème que nous allons traiter aujourd'hui, Mama likambo tokolobela c'est la lelo puissance du sang de Jésus. ezali nguya ya makila na Yesu. La puissance du sang de Jésus. Nguya ya makila na Yesu. Nous avons commencé le vendredi Tobandaki mokolo ya vendredi. et nous allons continuer et terminer aujourd'hui. Tozali kokoba pe tozali kosilisa lelo. Nous venons de lire Touti kotanga que l'homme ete mutu donnant le nom de Ève à sa femme, mobali apesaki kombo ya Eve na mwasi qui signifie vie. oyo elingi koloba Et bomoi. elle est la mère de tous les êtres vivants. Azali mama ya ba nyonso bazali na bomoi. D'habitude, nous avons sangisa lingala poto kende noki. Amen. Alors, soki totali malamu, bato nyonso baza na mokili oyo babotama na papa na mama. Papa na biso ya yambo eza Adam, mama na biso Eve. Alléluia. Amen. Alléluia. Sikoyo, nous allons parler de la puissance du sang Tokolobela na tina nguya ya makila de Jésus-Christ. ya Yesu Kristo. Mais avant de parler de la puissance du sang de Jésus-Christ, Kasi yambo ya kolobela na tina nguya ya nous makila na devons Yesu. savoir que Esenge toyeba le ete sang a une puissance. makila ezalaka na nguya. Tout sang a une puissance. Makila nyonso ezalaka na nguya. Nous allons parler du sang. Tokolobela na tina makila ya Adama. Nous allons parler ensuite Tokoloba lisusu du sang des animaux. na tina makila ya Nous bibwele. parlerons Tokolobela lisusu du sang na makila d'Abel ya Abel et tous ces martyrs qui ont été tués. pe ba martyr nyonso babomamaka. Enfin, nous allons parler Sima na yango tokolobela du sang de Jésus-Christ. na tina ya makila na Pour mieux Yesu. comprendre la puissance de Jésus-Christ, Pona kososola nguya ya makila na Yesu. il faut comprendre d'abord ce que je viens de dire. Esengeli nanu kososola o na uti Je vais koloba. aller très vite Na kokende na parce lomba. que vendredi, Po mokolo nous avons mitano. développé ces histoires. Tolobelaki na mozindo makambo Il faut avoir nyonso. l'habitude d'être présent à l'église. Esengeli kozalaka na momesano ya kozalaka na eklesia. Alors, quand nous lisons Lévitique,
soki totangi buku ya Lévitique chapitre 17, chapitre 17 il est dit, elobami boye, je prends directement le verset 11, Lévitique 17 11, on dit, car l'âme de la chair est dans le sang. po balobi ete elimo ya mosuni ezali kati na makila Je m'arrête seulement là. na suki wana. Il est dit, l'âme de la chair est dans le sang. Balobi elimo ya mosuni ezali kati na makila. Le sang contient la vie. Makila ezalaka na bomoi. Le sang Makila a une puissance. ezali na Et nguya. ici nous parlons du sang d'Adam. Soki tolobeli na tina makila ya Nous Adam, parlons du sang d'Adam. tozali kolobela na tina makila ya Adam. Nanga loba boy. Boyebi Adam natango asumuki boti na Ève. Biso nyonso za na mokili oyo ozala dans les 5 continents to uta na Adam. Nga na uta na nga na singe te. Parce que Bible lobi ke tata na nga aza Adam. Alléluia. Amen. So yo uta na singe italio. Ngai tata na nga Adam. Alors Adam Adama asalaki lisumu. Na tata lisumu biso nyonso tobotama na dana Ève a transmettre biso lisumu wana. Nalobi masumu te, naloba lisumu. Je vais donner la différence entre masumu na lisumu. Na tanga dans sa lisumu a transmettre à ça comment qui rebelle envers Nzambe. A transmettre biso rébellion wana. Ndenge toza boye. Mutu no sa botama na mwasi na mobali. Rébellion eza kati na ye. Et rébellion outi na sang ya Adam. Puissance ya makila tozo mona ngo ata na ba famille na biso. Okomona batalibota moko bakokani na bisaleli. Soko tali même na ba tribu. Ba sociologue bakoyebisa bino batu boye bazaka lolendo. Batu boye ekolo bazaka lokuta. Batu boye bazalaka boye. Biloko wana tozwi yango kolandisama na makila loba makila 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 et vi na biso eza na kati ya makila oyebi pasteur Samuel apesa biso témoignage moko awa na tango mwana na ye makila ekitaki vi ya mwana ebandi kokende soko omoni vi oyo toza nango toza na quantité ya makila toza kati nango et Bible lobi ke l'âme de la chair se trouve dans le sang. Yango Israël na Israël ba pekisaki batu komela makila. Les gens ne veulent pas boire le sang parce que l'âme de la chair se trouve dans le sang. Alors, makila Adam eza na puissance. Puissance wana yango epesa biso tala. Oye biso batwa tozwa puissance à lisumu ko utana Adam. Nous sommes pécheurs. zali basumuki Toza basumuki non pas parce que tosalaka masumu. Toza basumuki parce que to uta na Adam. Mutu no sa uta abotama na Adam na Ève ba lakisaka lisumu te. Puissance à lisumu ezakati na e. Nazo tuna exemple moko. Tobota makana libota boye. Munda munda na caractère na ye. Nani asa senga za mtakanda? Nani asa senga za la mutalolendo? Nani alakisaka mutu kanda to lolendo? Nani alakisaka mutu moimi? Même les tout petits enfants là, ils sont égoïstes. J'ai un ami qui me disait, naza moninga moko ande koyebisanga mon fils dans le berceau, mwana nga na il a mbeto encore na moins de 6 mois. azana na takokisi 6 mois Mais je le blâme naza kogangela et ye je vois il se fâche. pe namoni ye Nana la akangeli kanda. Tobota maranango. Alléluia. amen. Rébellion ya Adam et kota kati na biso. Et leka na nzela ya makila, loba makila. Makila Faisons très attention. Le sang a une puissance. makila eza na nguya. Adam a sala lisumu na jardin d'Éden. A transmettre biso lisumu na tala ba génération bone leki. Rébellion wana ezaka kati na biso. Yango bozomona l'homme mutuno sabotama na Adam na Ève naturellement akoki ko obéir na mibeko ya Nzambe te.
soko tangi na Galates chapitre 3 verset 19 to tanga ngote bazolo ba que ba pesa ki mobeko po mutu amora na kaza mutu masumu na lobaki na kuumela mingi place wana te. Alors nous sommes en train de voir que Adam pécheur Adam nous a musumu transmis ki le péché. ye akabolaki na biso Alors, mutu lisumu. azalaka na deux problèmes. Deux problèmes. Problème à liboso, masumu to salaka. To yebi yango, to kotanga yango. Na ibaka, na fingaka, na salaka boye, to yebi yango. Et puis le deuxième problème, soki na sengi bolimbisi pona lisumu wana, Nzambe alimbisinga. Mais si moi tango na sali su lisumu, par exemple kanda, na siliki na sengi bolimbisi, Nzambe alimbisinga. Sima na sali su lisumu. Nzambe wana eza nature adamique. Ba bengi yango na Bible la chair, le vieil homme. Yango héritage tozo kuta na Adam. Alléluia. Amen. Oh alléluia. Et héritage wana epesaka gloire na Nzambe te. Donc nous ne sommes pas nous ne sommes pas pécheurs par action, Tozali basumu ki te na nzela ya misala, mais nous sommes pécheurs par nature. kasi tozali nde Par tobotama nde naissance. na lisumu na nzela ya Oyo kobotama. nyonso abotama bolandanga abotama na papa na mama. Oyo abotama na papa na mama aza na nature adamique wana. Alléluia. Amen. Oh alléluia. Amen. Et nature adamique wana epesaka Nzambe lokumu te. Na Bible na bika bato mibale abotama na papa na mama te. Mibale. Monakolo wa misato. Adam na Eve abotama na papa na mama te. Yesu abotama na papa na mama te. Tata ya Yesu eza Joseph te. Poto yebi ke tanga lobaki comment ça se ferait, je pense que je ne connais pas d'homme. Ekosalama ndenge nini mponga na yebi mobali Balobi te. molimo mosantu ayo otia ozemi. Alléluia. Alléluia. Oh, eza bongo de? J'ai résumé, c'est ça. Yesu abotama na papa na mama ti. Makila na Yesu eza différent na makila nyonso. Mais je ne suis pas encore là. Na nakomi wana te. Alléluia. Amen. Alors tozo mona ke makila eza na puissance. Na zaki na mama moko azoyebisanga. Mwana oyo ayebi mama na ye te. Na ntango baboti ye mama ne a voyagé nga na bokoli ye banda bébé. Mais akomi na 4 ans c'est une fille. Lolendo nyonso lokola mama na ye. Abi nena alexi makambo. Tout est dans le patrimoine héréditaire. Alléluia. Amen. Ezali kamba Oh, bokutani. alléluia. Amen. Il faut tokeba. Na vie chrétienne, ennemi na biso envers Nzambe, ils ont d'abord vieille nature na biso. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Alors, tolobelaki makila ya liboso, makila ya Adam. Ya mibale to kolobela makila ya banyama. Makila ya banyama. Na Bible, nous avons vu un passage. Totangaki passage Lévitique moko. chapitre 12, verset 13. Et le Bible, le sang vous servira de signe Makile kosunga bino lokola dans les elembo maisons où vous habiterez. na bandako bino bokovanda. Je verrai le sang Nakomona makila et je passerai outre. pe nakoleka na Et les pembeni. fléaux destructeurs Pe mpela wana ya kobebisa ne vous atteindra pas. ekokomela bino te. Tango Nzambe azobeta Israël, azopinir Israël. Tango azobimisa bana, pardon, azopinir Égypte. Po azobimisa bana Égypte, bana Israël. Ayebisi bango, bozo mwana mpate ya inane. Ou bien chevreuil ya inane. Bozui makila, boche na lento. Na ba montant. Donnez encore le verset. Remettez le verset s'il vous plaît, la technique. Alors, abina butuna ko le kapona punir Égypte. Écoutez, Dieu est saint. Nzambe akolabora na lisumu te. Alors, balobi na bango, le sang vous servira de signe dans les maisons où vous serez. Makile kosunga bino lokola
elembo na bandako je verrai le sang nakomona makila et je passerai par-dessus vous. mpe nakoleka na likolo Et il n'y aura point de plaies qui vous détruisent. ekozala na pota moko te oyo Quand je ekobebisa frapperai le pays d'Égypte. ntango nakobeta mboka ya La Egypte. plaie, c'est le fléau destructeur. pota ezali mbonge oyo ebebisaka Bozomona puissance ya makila banyama. Oche makila. Tolobaki awa ke le sang est avant tout pour Dieu. tolobaki makila ezali mpo na nzambe Makila oyo pona kolimbisa masumu ezaka pona nzambe. Makila eza pona mutu te. Yo za na ndako. Oche makila na porte. Na lento. Na montant. Est-ce que yo za ndako omona makila wana? Okomona ngo te? Malobi nga na tango na koleka. Na kotala makila na leki. Et puis boko kufa te na kati. Si le sang de soki makila ya mpate eza capable ya kobikisa, à combien plus forte raison makila ya Yesu Masia? amen Donnons au sang de Jésus la valeur que Jésus donne à ces sangs-là. topesa motu ya makila Donnons na yesu le yesu azali sang kopesa de Jésus la valeur que Dieu donne à ces sangs-là. topesa motu ya makila na yesu ndenge nzambe Alors, azali je kopesa ferai motu le ya wana sang alobi nakomona Et makila je passerai où? mpe nakoleka na pembeni Le fléau destructeur oyo ne vous ebebisaka atteindra pas. ekokoma na bandako Makila na bino ezalaka te mpona nzambe. Makila mpona kolimbisa masumu. Soki otangi na livre ya Hébreu chapitre 9, bazoloba ke c'est vrai sacrificateur abanda kokota une seule fois na lieu très saint mbala moko. Alobi avant kota na lieu très saint wana, soki otangi na version ya français kora bien ya semeur, balobi soki akoti na lieu très saint abandina na parvis, azwi makila pona ye moko, azwi pe makila pona peuple. Okopusa na la présence ya nzambe te sans représenter makila sono kokufa. Alléluia. amen Dieu est saint. nzambe azali bule Balobi tanga azokota. Soka koti abandina na ko offrir makila pona ye moko po akufa te. Po toyebi parvis lieu saint. Sima de l'autre côté à rideau lieu très saint. Et toyebi ke likolo ya coffre alliance mongonga nzamba ndako bima likolo ya coffre wana propitiatoire. Il faut asperger makila 1 pona ye moko 2 pona masumu oyo peuple esali babakisi par ignorance. nakozanga boyebi Chaque fois que naza na état lisumu, puissance ya nzambe, protection ya nzambe elongo likolo nanga. Alléluia. Chaque fois que je suis dans le péché, même un péché inconscient, ata lisumu oyo akozanga koyeba Dieu retire sa protection. nzambe alongolaka kobatelama na Nous ye devons comprendre, écoutez, pour avancer dans la vie chrétienne, boyebi mpo na kopusana na bomoi pour marcher avec Dieu, mpo na kotambola elongo na nous devons nzambe connaître esenge toyeba les vertus du sang. oyo ezali motuya ya makila Et nous devons nous approprier de ces mpe vertus-là. esengeli biso toyeba kosalela yango Dieu a des principes. nzambe aza na bamwango na ye Alléluia. amen Oh, alléluia. amen Alors, à côté, à Pessi Makila, pour les péchés commis, Botangana Hébreu 9, verset 7. Botangana, Nazana Tango Tangangote. Boko Mona Azokota a présenté Makila. Pona masumu bat basali par ignorance. Lelo Facebook oyo, ezo sumu kisabiso ndenge nini. Une nouvelle sans fondement. Pian, pian, pian otindi. Osumuki. Loba na sumuki. Ce qui est sa vérité te osumuki. Alléluia. Écoutez. La sincérité n'est pas une garantie de la vérité. Ce qui est kambozo loba, ce qui balakisanga que oyo eza couleur blanche. Omoni oyo hein. Tu vas eza pembe. Soko tuninga na koloba nini? Eza pembe. Est-ce que quand nga na koyeba na sokosa? Nga na sincère. Mais c'est pour ça que j'ai dit la vérité. Donc, tout en étant sincère, sincèrement, je pêche sincèrement. Alléluia. amen Oh, alléluia. amen Sincèrement, je pêche. ya solo mpenza naza kosomoka Combien
Combien de fois nous répandons de fonds bruits? bambala boni Je n'ai pas topanzaka vérifié une makelele nouvelle. ya lokuta oluki te koyeba sango Et je wana soki réponds ezali cette solo nouvelle-là mpe napanzi yango sur kaka des ndenge personnes, wana. Na bato sur le pays, na mboka, et sur plein de situations. na bamakambo ebele Nous devons faire attention. esengeli tozala na bokebi. Alléluia. Amen, Alléluia. amen. Nous allons passer maintenant. Donc nous voyons, le sang avait un pouvoir. Wana tokomona ete makila Et eza na Hébreu mpifu va encore nous dire mpe balobi bisika moko boye que le sang de Jésus, ete makila na pardon, yesu, le sang de bouc et de taureau, makila ya buku mpe ya toro, ce qui nous a sali sumu, okena nyama. La sainteté de Dieu kobulisama ya nzambe et la justice de Dieu mpe boyengebene ya nzambe voulaient qu'une vie elingi ete soit bomoi moko offerte ebonzama pour le pardon des péchés. mpo na bolimbisi ya masumu. Depuis l'Ancien Testament, uta boyokani ya kala bon nzambe alimbisa, il faut amona makila. Yango babanda komema nyama, bake et pas sur un sacrificateur, bake pas sacrificateur, ozui loboko na yo, oche likola nyama wana, en signe d'identification, babomi ye. Kobomaye makila ebimi. Ce makila ebimi, ba présenter makila pour nos kolimbisi masumu na yo. Alléluia. amen, Oh, alléluia. amen. Et ça n'a pas changé aujourd'hui. ebongwani te lelo On ne peut pas entrer dans la présence de Dieu sans invoquer le sang de Jésus. okoki te kokota na bozalisi ya nzambe na kozanga kobelela makila na Quand yesu nous prions ntango toza dans un kobondela état de péché, na lolenge ya eza masumu makelele ya wenze. Nzambe ayokani le sambo wana te. Alléluia. amen, Alléluia. amen. Donc, quand le souverain sacrificateur ntango nganga nzambe offre comme ça, abonzi ndenge parce wana que Dieu savait mpo nzambe qu'il y avait des ayebaki péchés que les gens commettaient par ignorance. e na nzela ya masumu bato bande kosala na ndenge ya kozanga Masumu koyeba mingi tosalaka ezalaka na bapense na biso. Ezalaka na bapense na biso. Soki tomipetoli te, eloko ekosalama na vie na biso eza te. Sikoyo tozokende na troisième makila. Makila ya misato. Totanga na Genèse 9, verset 4. Genèse chapitre 9 verset 4. Régis soki boza nango boyebisi bopesi nga. Na tango Caïn abomi ndeko na Abel, il y a quelque chose qui s'est passé. Nzambe atuni Caïn, ndeko na aza wapi? Ya alubi esi nga naza nga mona batela ndeko na nga. Nzambe ayebisi nazo yoka makila ya ndeko na yo koganga kuta mabele. Le sang parle. Makila elobaka. Le sang crie. Makila egangaka. Alléluia. Amen. Ce sang-là criait vengeance. Makila wana ebandaki Chaque fois que tu as koganga crié kozongisa un mabe. mec, soko boma mutu, makila wana egangaka. Ezoganga vengeance. Quelle que soit la circonstance, soko boma mutu, omoni abomi mutu par haine. Makila zo ganga vengeance. Na tango zo sopa bazemi. Na lobaki gutu. Oui, na tango sopi zemi, le procureur s'est saisi du dossier sur simple soupçon, même s'il n'y a pas de plaignant. Même dans cas de meurtre, pas de plaignant. Baye, basa l'enquête bakangio. Alors, nous devons faire très très attention à ces choses. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc, tozo monake makila Abel ezo ganga. Makila oto sopaka bazemi. Naza na banda, j'étais scandalisé. Nazo kabana basi bazoloba. Kolongola zemi combien mikolo? Combien? Ils ont combien? C'est ce que yebi de ce cosa suspect. Les sangs crient. Makila egangaka. Nous sommes en train de prier avec ma femme à la maison, Tozali kobondela mwasi na nga na ndako. avec une jeune soeur. Na elenge Et mwasi. il y a un jeune frère qui vient. Ndeko mobali Un moko frère de ayi. cette église était avec lui en Yeah. 2008. Ya eklezia tozalaki Namona kobondela. tuni sœur wana. Obota na ebisie. Boke no sola libanda. Na lingi makambo tiao. Tango babimi aye na bende pembeni alobi. Nazomona bana mibale bazo diembela na robe na ye. Avorta mbala mibale. Makila ya bana no ganga vengeance. Alléluia. Amen.
Oh, alléluia. Amen. Nazoleka mbango. Faisons attention. Tozala bokebi. Yango mona so muta boma batu. Akozwa liboma ka boye à l'occasion de rien. Ba soda, soki ba oti bitumba. Ba bomi batu ebele. Hein? Soki ba ye. Ba kota kambala moko na kante bi akota na ville te. Il faut d'abord ba chango bango pembeni. Nzambe ayebisaki David okotongela nga ndako te. Pona nini? Pona nini? Makila. Obomi batu trop. Et pourtant bitumba ngo ezaki bitumba nani? Bitumba Nzambe. Mais alobi nani susu ozana makila. Abi mwana po yo ozana makila. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Écoutez, Toyoka. dans certaines familles, Na mabota misusu. les sangs parlent. Makila ezala makila Mususu oyebike, lobaka. famille wana tobotaka te, famille wana tobalaka te, famille wana et oyeba papa mususu ateka mukongo na ye avant même bino botama. Na ba système mususu ba chao na likelemba yo yebi na oti. Pona nini? Pona makila, loba makila. Makila. Parce que ça makila batu. Ne to za boya topunaka papa te, topunaka mama te, topunaka ndeko te, cousin, cousine, tout ça. Nana pona ndeko na ya. Nana pona. Nzambe pendenge asala kobota na tata wana mama wana. Asala erreur te. Po nzambe asala na erreur te. Bandeko osala bango wana nzambe amonake bangwende bandeko bakoki. Alléluia. Amen. Asala na erreur te. Bosala na makila moko. Alléluia. Amen. Donc tout le monde qui makila belle, makila egangaka vengeance. Sikoyo toye kokoma na makila na Yesu. Tout le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Nous voyons que le sang parle. Le sang a une puissance. Makila ezala nguya. Boyebi Satan, Satan amekolaka Yesu. Yango omonaka so reluka protection. Oh, yagana na soso. Bakati soso wana. C'est très dangereux. Singeli kokeba. Oh, boya na taba. Otoke ça la sacrifice. Et boyebi même na bamboka mususu, pour muto ça la puissant, ake ko sacrifier, a sacrifier ba nyama. En fait, ba sacrifier kanini? Ba pesa makila non. Mais makila na pesa ngo na ba démon. Ba pesa ngo na ba démon pour Satan avant de l'homme malam. Sikoyo tozoleka na makila na Yesu. Tozotanga passage moko. Passage oyo tanga eza 1 Pierre 1 verset 18-19. 1 Pierre chapitre 1 verset 18 à 19. Écoutez, Toyoka. soki makila ya Abel egangaka vengeance. Egangaka vengeance. Ezoganga mort. Makila na Yesu pe egangaka. Lo makila na Yesu egangaka. Makila na Yesu Le egangaka. sang de Jésus-Christ. Makila na Yesu egangaka. Tokomona ngo. Balobi boye bolanda ngai. Sachant tout d'abord que ce n'est pas par des choses périssables que vous avez été rachetés, par de l'or ou de l'argent que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous avez hérité de vos parents. Mais par le sang précieux de Jésus-Christ. Par le sang précieux Par le sang précieux de Jésus-Christ. de Jésus-Christ. Le sang précieux de Christ nous a rachetés. Makila Nathan kitoko ese Bazoloba, somba biso. racheté. Balobi Nikoloba, babi acheté de nouveau. niko bakosomba lisusu. Mais pour nini azo racheté biso. Eza lokola nga ba chèque ba ibi téléphone nanga. Sikoyo so na récupérer ngo. Na bi bon. Botekela ngango. Pas ba botole yango. Alléluia. Amen. Donc nazo somba ngo lisusu. Alléluia. Amen. Oh alléluia. Amen. Yoka. Le Dieu nous a rachetés par le sang de Jésus. Zambe asomba biso na makila ya Yesu. Dieu nous a rachetés par le sang de Jésus. Zambe asomba biso na makila na Naliko Yesu. traîner mingi te parce que na traîner qui déjà awa. Yoka. Balobi l'or c'est une chose périssable. Balobi wolo ezali eloko oyo Les elekana. pierres précieuses c'est une chose périssable. Mabanga ya talo nyonso. Et puis ce que le moi diamant et ça monene boye. Ce sont des millions de dollars.
nzambe azalaka na impressionné na mbongo te. So diama ye muta salango, ore muta salango, mbongo ye muta salango. Azalaka na impressionné te. Na lobi boye. Donnons au sang la valeur que Dieu lui donne. topesa na makila na Yesu Soki moto ya nzambe aza opesa vi na yo kopesa epa na Yesu Masia. Soki opesa vi na yo epa na Yesu Masia. Elingolo bake Yesu asomba yo. Asomba yo na makila na ye. Et la Bible dit bilelobi que le sang est précieux. ete makila eza na motuya Écoutez, Oui. le sang est précieux pour Dieu. makila eza motuya mpo na Le sang de nzambe Jésus est précieux pour Dieu. makila na Yesu ezali motuya Eza na na miso ya nzambe eloko tala. Prix na yo hein, eza nango or te, eza nango diamant te, eza mbongo te. Mais qui a tellement de la valeur devant Dieu kasi oza na qu'il moto a na miso ya envoyé son nzambe fils unique Po pour atindaki qu'il mwana na ye verse moko. son sang pour te racheter, pour me racheter. asopa makila na ye mpo Alors asomba il yo faut asomba yeba ngai ke ozala mutuya na miso ya Nzambe. Alors, le sang est précieux pour Dieu. makila eza na motuya na miso ya Yango nzambe sikoyo nalingi nakita muke en profondeur kolandisa verset oyo. Le sang est précieux pour Dieu. makila ezali motuya na miso Quel ya que nzambe soit l'issue, écoutez, si le sang est précieux pour Dieu, soki makila eza na Mais c'est motuya que Dieu na miso accepte ya le nzambe sang. ete nzambe andimi makila Dieu accepte le sang nzambe andimi comme makila rançon lokola oyo ezali lifuta pour notre rachat. mpo na kosomba biso Quel que soit l'issue au sala, quel que soit au sopa bazemi, quel que soit au boma, quel que soit masumu au sala, natango ondimeli Yesu lokola mobik mukolo pe mobikisi na yo makila na Yesu ebandi ko ganga na faveur na yo. Alléluia. amen Écoutez, le diable c'est l'accusateur. diabolo azali nde oyo Dès que tu es dans afundaka un état de péché, le diable t'accuse. soki oza na lolenge ya lisumu lolenge na yo Tout naza le monde kofunda dans yo verset Apocalypse oyo. Balobi bien, hein? Il accuse nuit et jour devant le Seigneur. aza kofunda butu mpe moi liboso na nkolo soki toyebi kosapproprie na valeur ya makila na Yesu te, soki toyebi komona motu ya makila na Nzambe Yesu mpe akosala eloko te. Alléluia. amen Soki tozosapproprie na valeur ya makila na Yesu te, Nzambe akosala eloko te. Boyoka, le sang est précieux pour Dieu. makila eza na motuya na miso ya Sikoyo, nzambe il faut ondima ke makila wana eza capable ya ko effacer masumu nyonso. Alléluia. amen Alléluia. amen Ntango na ngai eleki nazokende mbangu, Hébreu 10 ezolakisa biso que makila na Yesu, makila bampate, makila banyama ebandaki kaka kocouvrir masumu, ebandaki na kolongola masumu te. Mais makila na Yesu eza na nguya ya kolongola masumu. amen Donc alongoli masumu. Alors awa culpabilité, nzambe alinga traiter ba culpabilité na biso. Nous devons avoir foi au sang de Jésus-Christ. singi toza na kondima na makila na Yesu Que ce sang-là ete makila wana suffit pour Dieu. yango ekoki mpo na Et que nzambe ce sang-là, mpe makila wana Dieu l'accepte nzambe aza kondima comme yango. prix. lokola Et pour talo naye, eza prix à ma casse, prix à mutuya. Alléluia. amen Alors, yango tozomona. Et là, comme sous makila isala kezani. Donc, à partir du sang, le Seigneur me rachète à partir de son sang. uta na nzela ya makila nkolo Et aza le kola, kosomba ngai makila eza précieux. Ngape na za précieux na mabuga nzambe. Makila, nzambe le kola ndimi yango culpabilité na motema nanga il faut elonga. Parce que comme nini sali maka. So na sali sumu. Boyoka na nzambe katani. Nzambe alongoli liboko likolo nanga. Tango boyoka ne katani. Mbala moko, soki na sensibilité spirituelle, obandi komi fundisa bandi koyoka mawa. Parce que conscience na yo elakisi yo kosali lisumu. Alléluia. amen Alléluia. Amen. Lisumu esali obstacle entre yo na Nzambe. Et obstacle wana ememi culpabilité. Mais na kata culpabilité wana, il faut oyeba ke makila eza na nguya ya kolongola lisumu na makila na Yesu. Alléluia. amen Oh, alléluia. amen Alors, et là on dit makila isalaka. Hébreu chapitre 10. Ezolo banabiso na verset 24. La régie peut me donner ce verset là. Hébreu 10 verset 24.
na tangu Satan azofunda nga emi asalaki masumu emi asalaki boye yes nzamba yebisi ye soki na tubeli masumu na nga parce que Satan akizaka bato na tangu Satan azo akize nga nzambe na tangu nga na tubeli nzamba azo présenter makila na Yesu parce soki na tubeli Yesu avocat na nga parce que aza avocat na nga akoloba a invoquer makila na nga. Alléluia. Amen. Makila na Yesu eganga koleka makila banyama. Makila na Yesu eganga koleka makila ya sacrifice pour kolie libota na yo. Amen. Donc il faut na yeba ko s'approprier valeur ya makila na Yesu Masia. Amen. So na ko s'approprier valeur ya makila wana te na ko avancer na vie chrétienne. Alléluia. Amen. Donc ba accusation ya diable. Na tango diable azofunda nga Nzambe atali makila. Tomona Hébreux 10 verset 11. Ils l'ont vaincu à cause du sang. Le sang de l'agneau. Makila mwana pate. Un chrétien. O ayebi ko invoquer makila na Yesu te. O ayebi valeur makila na Yesu te. Akokende liboso na Nzambe te. Il y a des principes pour aller chez Dieu. Protocole pour comment pas Nzambe. Oyebi Nzambe aza boule. Na lobi awa. La justice et la sainteté de Dieu voulaient qu'une vie sans péché soit donc les sang sans péché puissent offert en rançon pour les péchés. Et Yesu azaki na masumute a fouti pona biso. Alors yango na lobi awa makambo to loba ezaka na litomba na bato ba yamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na bango. Nazoloba la rédemption c'est quoi? Lisiko ezalini. Na tango to salaki masumu to mitekaki et pas diable. To miteke et pas diable. Tango diable azo tenter Yesu alobi na ye tala mokili oyo na baroyami nango nyonso eza yanga na kopesa na onga na lingi. Akosaki te? Na lakisaki pa mama jeudi ke Nzamba pesa domination mokili na mutu. Na Genèse 1er verset 26-27. Mais domination yango mutu akabango et pas diable. Diable abotola yango. Alors, sikoyo diable Nzambe akaba domination. Nous devons faire très attention. Sok dalina zonga na protection en Nzambe. Makambo to lobela izaka ba Christ nde ba ko bénéficier na protection eza lié na makila na Yesu. Alléluia. Amen. Soko pesa fina epa na Yesu Masia te makambo oyo eza nango pamba. Nzambe rédemption eza nini? Boyo kama Nzamba sala. Nzambe atindi Yesu. Yesu aye kofuta nyongo na biso. Rédemption eza ko libérer mutu na kofutila ye nyongo. Nyongo ya masumu na biso Yesu mutafuta yango. Na tango ye kofuta nyongo wana biso tokomi batabonsomi. Chaque fois qu'on tanga Bible, soko moni bakomi le sang, il faut yeba ke makele utaka emi makana liwa. Le sang de Jésus est associé à la mort de Jésus. Alléluia. Amen. Et la mort de Jésus est associée à la croix de Jésus. Princesse, c'est la libération à Moutou. Et so le capé na nengewana. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc makila et annulaka ba accusation de diable. Nzamba futi bo soki afuti nyongo na biso. Aye ngana sana nyongo. Mkolo nyongo azo minasenga. Mutu moko Yesu. Aye afutelinga bato koma ki ba umbu a diable. Un, esclave du péché na salaka masumu. Deux, esclave de la mort to yoki awa. Trois, esclave de la loi, c'est-à-dire ngandenge na saboye na bomoto nga je suis incapable de plaire à Dieu. Mais yokali kamunzamba sana suki sawana. Yokali kamunzamba sana nouvelle alliance. Na suki sawana. Na apesa bino image. Moi si moko abali mobali. Mobali wana aza très exigeant. Ko pour faire la awa, makamudi faire la awa. Eza malamu tu eza mabe. Eza malamu tu eza mabe. Eza malamu. Malamu, il est exigeant. Mais malheureusement, moi c'est abala za négligente. So ka ebisi o eza la awa.
mwasi azokoka ko remplir ba exigence wana te. Sikoyo basi babalana. Sikoyo mobali mususu ayeko draguer mwasi wana. Mais mobali wana bolamu na ye asa plus exigeant que mobali ya mwasi wana. Mais ye alobi na mwasi wana moninga sana bali yo na kosunga yo so na bikombola ndako na kolakisa yo na kokombola ndako elongo na yo. Doko bongisa ndako elongo na yo. Siko mwasi osani. Osani. Moyen alinga ezate. Pona nini? Parce que asi abala. Alléluia. Amen. Et Bible lobi ke libala esuka kaka na liwa. Mwasi liboso eza loi. L'homme que nous sommes n'est pas incapable d'accomplir la loi. Mutoto zali tuzana makukiti. Mwasa mibale eza Yesu. Siko Yesu yoka ndenga asala pour récupérer biso. Alobi mwasi wana ina bala ye. Mina ko sunga ye. Pona bala ye na sala ndenge nini? Bon. Mwasi akufi. Munatango Yesu akufa englobe son liwa na ye. Alléluia. Amen. Natango mwasi akufi libala sa nini? Ici. 3 jours après, mwasi asekwi. Alléluia. Amen. Natanga asekwi. Azaka mwasi atata wana. Certificat de résurrection ezalaka te. Certificat de décès ezalaka na état civil. Certificat de résurrection ezalaka te. Sikoyo mwasi alobi na état civil basi baloba na certificat d'inhumation nga na kufa na nga naza so ya yote na ke na nga ipa na Yesu. Alléluia. Amen. Yesu azwaki biso tokufi elongo na ye alongoli biso na nguya ya lisumu wana. Alléluia. Amen. Et ayako vivre kati na biso po apesa biso makasi ya kosalela Nzambe. Que Dieu bénisse sa parole. Tika Nzambe apambola liloba na ye.